to zonga ba côté to uta kuna na monde wana kuna pa wapi tuzawolela na monde wana donc ezalaki temps wana na tuzoyemba ba milonga kwangu ba seria ba dream team dream band Gazele mene kanga mai kanga mwa malade soke utaki wapi bampangi noko abandi kobela noko akomelinga nakende na mboka aebisanga verite ya mboka na biso zamba mpe na mai miso bempe lokolao milonga kwango ngai nayebi yango te ngai evala nazali na posa pasi mawa tro mwendere tare nasalaki noko akati molimo nake na mboka nakuti bato bavandi nake na mboka nakomereta makambo eza mambo ya Yesu te mambo penza donc faut signer penza ponga penza balare ezali donc tiens j'ai donc minute moke vino ezo changer baninga no ba kama ka minute so pesika encore faut signer ka so au signer accord vous avez accord en ligne diabolique donc nous tout ba verté papa ndo ba nande obeta no ba emeni nous aki nota na kisi moto tambo na kisi de kan savoir faire na ngande na za ka savoir faire na nande na sala aya tana lititi morote elote savoir faire biso to ka ke so muta musicien c'est ka mona lititi ne moko yo na lititi tende na bitebo nde na yo ke la masola bato so mais elo nga mona yeba na intelligence sagesse nga na bige moto avant je lititi faut banana baleti si so ibina obeta bale ko dribbler ko tshaba bi ndesi mabata so ba oyelo lititi siko yo balo ebi ko dribbler ko so pete po tsabi na poto siko lititi na yo sa ngana ebi na sagesse na ebi bongo surtout ebi singa no banzembo eza bien ko la taper bien oza na taille bien ça va donc elo mo rezo ça ngabelo ni oh non faut siniga asinga aza mwana moketa mutawala ba producteur azana bon wana ana kata cadre bien climatisé to tambla bisa boulot mais soko ciné kaka donc vine ezo changer na minute moke bat ba kama nga mutawala bisa na vine changer na minute moke ba ninga na ba kama la isini c'est via mbao para mona comprendre na ko réfléchir to kabana nga bebo na le bibo ce que fona siri sana générique po banze mezali na est-ce que générique faut ça non ça n'a rien à faire générique tant aussi ça générique na ko pesa au produit no sun na pesa pe combo na yo po ko tina kati yo quand même yo mto produire nga il faut quand même pe na tigre le banga il faut ça pesa combo moi na yo combo misala na yo na yo mo na 3 master na yo na que na ça générique tant aussi ça générique na yo pesa au produit to yo kanisma na libérer yo OK tant on a kendaki wana ngala bandi déjà ku sambela na oke l'église ya na bando oke l'église ya assemblée des saints mais na zana produit album na sala ya mukiliza na ndako via ba difficulté musuna kutana na vie on bela equipe lo na bosana tano na batawana tano suis contact na producteur wana to yo kana ndengwa ngafina sala générique pendant sala générique na beli premier signe na beli mwana sana gérer les artistes santé zo permettre parce que c'est générique na yo pesa na ciné ake kutanga na moto ya bebe grand maître fa yo kutanga na ye donc yo pose akino d'accord ça no impact wana ngata to solo na ye OK na 8 ans il y a besoin faut attendre quand réfléchir comment mambo basala ya mama yesu yo kende o réfléchir donc à qui déjà au réfléchir quand on a réfléchi ça la générique wana donc na motema de ozaki no d'accord ko baki so la sisi générique nanga fona ke ko signer accord wana ngala ebetan to abenga to ke to vant solo lit so lelo proposer eza proposition proposer ndenge za bo avant na produire yo donc faut signer faut sala bon na bo na yo comprendre non donc yo poto ça non ba faire donc nga fona signer de fona ce que nanda tant que nanda na réfléchir OK pour ça na ndimi lobi na yeti parce que tant nga la kende na réfléchir
Côté on a qu'à réfléchir, on a santé, ils permettent de soutenir. Ah, déjà, nous avons comme des coupés. Zambé a bandé au salabas. A bandé au salabas, na ebi moi nga oyo. Ceux qui na tiki na minute a kutana mutu na sali généré a kutana mutu na azokota na Zamba za na plan nga. Nga na eba kite. Na comprendre ngo lelo. Via ba loyembe musu na komi o muli musata zo reverenga na yo comprendre Zamba za émission nga. Et puis banse mbona basala na Zambé bazo sepela ngo. Na ibimite ça dans un pasteur ranga. OK. Roger Augustino que j'ai salé en passant. Ayo qui musala son a salé ensemble na silo na yena yo qui c'est. Abi singa jusque là tous les 8 titres sali na yo nanze mabete. Na yo comprendre que no Zambé a zaina mission nanga. D'accord, si go ero zo que tant obike non au comique aussi. Nga penser exactement ero bano donc ça na daka tana mutu mota manda que pasteur mota ndo ce que papa frère breveté. Non, frère Philippe. Et ça qui attend à sala moko to bando au sala qui au passant non au sala boisa bientôt ça boisa bien. Ça qui attend monta bando ko encadre to comment bien comment ko lala kina ndoto que va biso que faut tika musala wana to kuma ka yimola mukite tongo bite na ke sambela nza. Mukolo mosusu na kutana na monde musala na sala na lwa na zo teka bilamba na teka bilamba. Azana client na prophète Jérémie Sikonda. Siko ndena kenda utekele bila memele ba a na kenda utekele ba jour mususu na ken na tekele ba a to solo na e ala kinga jour na kenda so mo reste tikala jour mo na kenda atalanga bo ebisinga yeno na bimi to siso solo na bimi na kenda ebisinga yeno frère breveté zona na zone ebisinga yeno Molim na Zambé le belenge lo motan obimozo kenda na zomona yo ozala musali na Zambé na yoki kandenga lubande wana na 2005 na kita na bimika boy na zo bimaka boy na ke libanda nga mona tare wana nga via ba bare za nan via ki ndumba via kobwa mulimo ki ndumba na ka vinanga na habite so bato basala via ki ndumba net nga na sala na habite linga pina basa bato j'espère. Et ça n'a qu'à ta vie à Gendumba. Bon, bah, c'est pas ça, il y a mambo en Zambie. Ça vient, il y a le monde de Moulidis. Ok. Et au pas, grâce à Zababi Misanga. Na ke pasteur prophète Jérémie, c'est qu'on a ébisinga aux armes ça dans Zambie. Nga la bimina bien, ah, pasteur, prophète, nga moussa dans Zambie. Na mona douta, mais lelo. Zambie na vraiment à Sara. Papa, quelle est la différence au Sala différence au Sala entre nini monde oyo utinango no monde ozo kende. Différence wana ezani. Différence makasi na moni. Na moni ona na santé na. Tano zaina ba fi wana. Naza mutamuke me naza na santé hotel zoma. Bate belo ba ebinga mamono lo ba Holland ba ebinga ba Holland. Donc, naza ozala naza na kimia te na vinanga. OK. Kimia na koma na olelo. Naza na ngote. Et puis raisonnement nanga échange et comme elongo na makamba ba mabe. Na koma ko sala ka ba mamba malamu o batu ba ko sepela nanga. OK. La différence ma ya makasi na kuta na vinanga ya ngwa. Le fait que kama lo balanzambe ta onyos ndeze ndo transforma ka vinanga tinde na komilelo ndata kizenga nguhana lumene mwene waya tate wangu bembano kikenene momochima wamio uya waile tatambuta kizenga talagale kumangima wangu bembano ndonga yana koi izo ya mwangu wangu bembele na gyo kikudigia mwanga yaswe kana mvula ya bwita amegi kole geza Mochiwa kusu wabwile shino jene kusu jamangane yeye Mama okenda dile lulamba oho Awa ngeme kwenda ngeme bika paluna nani zaba Awa ngeme kwenda ngeme bika famina pasi zaba Ngeme bika beto na maboko ya mpamba Conseil nyo kopesa ba oyo
bazaka toujours dans le monde non ma musicien baza dans le monde oyo yebi ba peut-être pour boleka baza toujours dans le monde wana conseil ni yo ko pesa pona bango parce que to comme dire ko koma na suka conseil na ko pesa bango vraiment ezaka non balinga nzambe OK au moni tout est vanité mokanda nzambe pe ezoloba makambo donc nyonso eza vanité et suka kaka awa tandis que vie à Christ est éternellement soko okangami na Yesu do vie na yo ebongi changer donc conseil na opesa bango kaka po nzambe mpe akopambola na mbindo te so akuti yo na mbindo apambola te nzambe fa akuta yo propre nde apamboli yo sikoyo propriété wana eza nini koyoka maloba na nzambe ntango nyonso nde ekopetola yo ekangoli yo ndenge biso tozwa badélivrance vraiment banda nazwa délivrance makambo nyonso ekoma échanger na vie na nga donc mona eloko nyonso kosala ta lelo ozwi tomona lobo ozwi mais kala ezalaki kokumela na badifficulté mais lelo eza su bongo te donc eza kolinga nzambe nzambe baluka ye ndende fo banda la première position eza yo moto fo banda oluka ye ye ayaka na deuxième position atie entendre mais atimbi abendi yo mais eza te kofandi noka boye na kati ya vie ya milangwa nzambe aozwa yo te ye fo banda koluka ye na koizela oyo maloba na ye nzambe aotia loboko abendi yo conseil na opesa bango balinga nzambe mpo na bonzambe vraiment nyonso eza tandis na monde wana eza incomplet po satan lelo so osali baplan na ye mpe fa bénéficier ye omona moto afula oyo ye sans bénéfice ata ye esikuta alanda intérêt te ozogumba ye ozosala bagene de priere losambo ozobela yesu pe atale mwana oyo anaposana alingi nga fona asala babeze na ye c'est bon donc papa bano mani na monde à musique déjà salut album na auto single moko za des choses préparées donc Monsieur naza na studio na minute naza na album ya 8 titre yango mbotama ya sika wana penza bandina nga vina nga monano baza bandeko bele baza na monde ya molili jusqu'à présent ndenga pe nazalaki donc nde message nzambe apesinga na kansa na bando na banda lo samba nga benzabe sikona yena bonzambe yo benga nga na musalela sikona ko banda musale na obani mission zo pesanga ezani nzambe bando o pesanga ba lohembo apesinga na titre ya mbota maisika donc olongwa na monde molili akota na lumière donc na mbota maisika na titre na mbota maisika na éviter ce qui na osala ta maxistère moké pas de problème tu peux faire même à 30 secondes parce que nous sommes vraiment déjà arrivés à la fin la moni déjà j'ai comme déjà au déjà va signal donc comme déjà pris dans mais mboto album wana et ya na sima liboso sting les alliés ou chanson patriotique on a embeli mboka peuple congolais na tei peuple congolais pour na tozala bomoko pour mo konzipeza moko mo konzipeza mi balete mo konzipeza moko bisono tozala sima mokonzi nde nasali na en tant qu'artiste contribution na mboka nde nayembi nzembo ezana na chantier kala te basa mixage yango boyoka yango nasili émission tosala mbala sima na ozala deja na baelema wana nyonso donc mbota masema mo extrait nango kaka extrême que pour que c'est pas cher téléspectateur na koma vraiment na esengo na motema mpo nayebi mesia ye akufelaki nga eliki mpe mabazoma ngai epai ya yawe mokonzi yo mokeli na nga kelanga na ntina nasalela ye osenga ntango nyonso molimo osambo kambanga na nzela ya sembo mbotama na ngai ya sika na botosi maloba na ya bonzambe nakolanda na nga yesu mesia abongi na nga mobali ya libala nakolanda nani ye nakolanda nani ye nakolanda nani ye Messia oui oui Messia oui oui Messia oui oui Messia oh Satana no no Satana no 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 Satana
Muta Hollandais a yes papa. Muta Hollandais vraiment zapenda yes. Chante certains mon kito comme casse mais comme nous sommes déjà arrivés à la fin, faut que to kata papa, c'est pour na moni nzembe wana to ko consommer vraiment c'est une bénédiction pour nous. Na bi ko pambola ba onyo soazana na via on ba bongo limité ma temps à partir en nzembe ou à travers cette chanson il y aura des gens ba ko za la paix délivrer. Ba za la paix décider ba ko za la vraiment délivrer. Nous sommes vraiment arrivés à la fin vraiment. Oui, na bi ke pena ba ko pambola mo casse na nzembe. Nous sommes vraiment arrivés à la fin. Avant d'abord qu'on puisse arriver à la fin, d'abord, je sais que nous sommes vraiment arrivés à la fin, mais nous avons invité nous toujours à consommer des chansons. Il y a frère William Bronsoba, pour consommer vraiment chanson, il y a frère William Fo, parce que ça nous dit mon copain à travers nous il y aura des gens qui seront bénis, parce que nous disons que assurance n'a plus à kanzambe. Tu peux te confier à un homme, tu peux te confier à mutu nyonso, mutu wana koki ko décevoir yo, au cause de paix déception oh yo kana kité, mais tant qu'on paie cette assurance no panzambe, au cause jamais dessus. Nous toujours côté now. Donc c'est une chanson donc il faut consommer yango pour qu'à travers chanson na bisupetos ala vraiment béni. Je sais qu'avec mission biso bo blandanzembo wana et ko sungabino peut aider ba famille belé. Bo s'abonner toujours à la chaîne na biso, bo s'abonner toujours plutôt na chaîne na biso Angie 4 Cadence TV parce que vous ne serez jamais déçus. To comme koko mapenda na suka papa lilo ba suka na ba chers téléspectateurs bazo landa biso parce que to comme penda na suka penda émission. Bon, nakolo balubasuka te pas malobeze belé tande mutekoki. OK. Malobeze belé oloba mais elo na osenga. Nazo pesa na merci na moto asali ke na sala émission Nzamba pambola makasi na misala na ye. Papa Carlos Moba. Moba si. En tout cas, au salinga surprise. Vraiment. Mon elo yo salinga. C'est que le logo na osala yo na olobate eza pe surprise vraiment mais logo salinga ah Nzamba pambola bakso ebele. Merci beaucoup na sawele lisusu pasteur na ngai révérend pasteur Gili Kitenge. OK. Donc na Kisasa na assemblée de saints du ciel, ban assemblée du ciel nyonso na pesi bino mbote. Na yebi que tozo préparer miluli ya makasi le 29 na pesi bino mbote trop. Ce n'est que le début. Oui, ça y est na ngwe bande introduction. Makambo ya mutu ya ndeto kota na prochaine émission to sala. Na pesi bino Nzamba pambola bino nyonso ndenge bozo landi émission yo. Vraiment ba oneso ba sala ke ba soutenir Evre Nzamba pambola bénémice ba ope ba bomba mina ba yena no soutenir ngate mamba bien ezali ba soutenir. Donc tu dois poser question tous un producteur. Non non c'est producteur te mais la zana manager oyo azapa na ba management pa mamono sale si tout va bien Nzamba permettre ba fongoli banzela ba kende déjà mboka pona okutana libota o kabengi singa kuna pona kuna na bata uluka pe ba protéger kuna po stinger déjà ezali o na mbele mboka wana ndekala te bozo zongo déjà ba image concernant ba clip auto mono elekaki wana onde na lelaki grand frère Lugi Gizenga na Patrice Antoine Gizenga wana mission ya wana ndeto wana uzana ba élément za na puis mamunyoso niveau makambo ikomeli na komi banda na lelo to lakisa ngona muzweza la bote vraiment merci na yo lisusu merci moi si toko vraiment Nzamba pambola yo na misala na yo vraiment ba équipe nyoso. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Toujours continuer. Le les qui ont la première partie, deuxième partie, il y a quoi témoignage de papa Nabiso, na vie oya zala qui on a vie oya commis. Toujours continuer kaka émission faut continuer to bien à la prochaine je pense la semaine prochaine aux années les sous on a pour découvrir sur ma cambébélé oya zaki donc to commis pena na souka pena émission Nabiso ne kabalbaka to pela souka je dis merci encore na Papa Nabiso Diambote Junior, je vous salue tanti Linda depuis Afrique d'ici, Linda Moba. Donc, je vous salue, je dis merci na papa, je salue encore, je dis merci na Josela Moba, Ben Chilo Moba, Ange Moba, Joseph Banza Enzao,
mon fils, vraiment mon fils, je dis encore merci, je salue mon fils, mon premier fils, là je peux dire Serge Moba, voilà, je vous salue vraiment partout là où que vous êtes, sans oublier tout le monde, Staka Lusanga, et puis je dis encore merci à Libali, hein, Marion Libali, Kevin Mavinga, Vavidou, donc selon le cœur de quelqu'un. Ma vie, ma vinga, je vous salue vraiment. Là où que partout là où vous êtes, je vous salue. Et puis Papa Arnaud, Dorta, je vous salue vraiment. Que Dieu vous bénisse partout là où que vous êtes. Que Dieu vous bénisse. On se retrouve encore à la prochaine. Oh, je dis encore merci. Je ne sais pas comment je peux dire. Papa, vous... Président Kapajibé, gérant la Sinafrique. Ok. Yende, moto. Ah ouais, comment le 16 nanga. Comment le 16 nanga Zarakawa. Yende, bah pèse en place pour studio pena grava une saison kaka en Sinafrique. Donc vraiment ça m'a félicité. Ok. La place qui gérant Kapajibé. Vraiment bien. Vraiment place bien. 16 nanga comme à Mamno, c'est ça le salle studio pesa kaka. Il y a studio production Casa Zimba production ezali kakawa les places na volé na studio banzema na sala OK 16 na penza awa. D'accord, merci, que Dieu lui bénisse là où que l'est. Parce que nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette émission, donc on se retrouve encore.